ta sœur. Tant aux finganga, tu ne penses pas à ta sœur. Hein? Réputation nécessaire dans l'internet. Une poufiasse, une bordel. Vie où ya menaka, ya mabe, ba traité éthique nous na sida. Mais ngai na sala Angèle madame. Na guerre que nous aille gras. Oyebi combien de fois l'équipe nationale de Finganga mais lelo ba okumisanga. Ya onzambe. Okipamvita batumbanga na moto. Yo ndima ke mutoko ajaela ko okumisanga mais lelo okumisanga. Na on se même pas ponga na se bango vanga ina so se bango il faut bango so ba fukama ba sinima banda na Karim. Banda na leader na bango. Asimbi boka. Fukami, Abando Yemba, je vous salue, Fali, plein de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénis entre tous les musiciens. Voilà. Ezaka Mike mutao pikisanga. Kaka Mike oyozo yina. Ini mutao pikisanga na attaquer au makasi. Maniketika biloko wana. Sala ba émission na. Maniketika makambo wana. Te ko sala bongo te. Nazaka na émission coupe koloba makambo wana te. Sala. Kaka ye mutazo pikisa ngai. Maniketika ye. Tika ya kolemba. Sote na ngaki na beta yo film. Nengana shikote yo. Nengana shikote yo. Nengana shikote yo. Ba vérité bimi hein. Ozo komisa fali nzo ndo senga affaire mbongo. Ba vérité bimi hein. Ozo komisa fali nzo ndo senga affaire mbongo. Makambolo bana na kata voiture. Naza nango. Jo ba pesa yo passeport. Sambo ambolo bana naza nango Mike Kamta oloba na lo bango ti koloba ti. Manike wana zela oyebisa mukoboza na presse olobi yango boya vivre. Sote ngana lo bango. Oye makobi ningo décona Jonathan témoin. O décona. Paye peut-être fali témoin o décona yebi. O décona. Na fina yo. Tina suka na fingi yo illettré pour comprendre que makambo sala ma yele te o avandi liboso za paye peut-être fali okendo loba. Imanisme yeye bomoto bwaki wapi ba pardon ya baba oyoki mawate poninyo yana nyokoyoka mawa papa. Imanisme yeye bomoto bwaki wapi ba pardon ya avec les oyoki sonité poninyo yana nyokoyoka mawa papa. Natie maboko na moto kilosani ya maboteme ya bolingo. Natie maboko na moto sandu kwa mbongo bungi ngai te bolingo na tie maboko na moto yeyo. Jonathan Kadima champion, Manik de John champion, oh Michael Okamba champion yeyo. Shadrack yeyo champion. Chéri nanga zonga motema pasie bébé nanga salo zongelanga. Didé, mon amour, aime-moi. Ya, makamboyo, makamboyo, makamboyo. Michael Okamba, Michael Okamba, Michael Okamba, Okamba. Michael Okamba, Michael Okamba. Au Monisigoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.
Alzad Group, votre partenaire sûr pour visiter Dubaï. Alzad Group, très fort. Pour vos besoins d'investissement immobilier avec des profits très attractifs en matière d'immobilier, en matière de location, vos conteneurs de Dubaï jusqu'à Kinshasa, Boma, Matadi, Lubumbashi, Mombasa, Dar es Salaam et partout dans le monde, contactez Alzad Group. Vos besoins d'achat sur commande, achat de toutes sortes de véhicules, vos visas touristiques dans moins de 48 heures. Pour mieux visiter Dubaï, contactez Alzad Group qui vous accueille à l'aéroport de Dubaï aussi bien. Alors veuillez nous contacter sur Dubaï Business Bay, juste en face de Burj Khalifa au numéro ci-dessous. Alzad Group, votre agent la plus sûre à Dubaï, votre voie la plus sûre pour visiter Dubaï, faire vos achats, vos vacances à Dubaï. Merci de nous contacter Alzad Group. Vous serez satisfait à 200%. Merci. Chers amis internautes, quand Babi Africa Elengi TV. Place pour signer un contrat papier Zalati. Internet Zalati, ça pèse à votre vertige. Et là on a zotuna question réponse, hein? Ba chroniqueuse na ba chroniqueur ba longwaka chaque jour na ba site. Chaque jour. Yamani ke isali ndombi. O kapenda tsunami. Manikia longwe tango à comprendre que ya mbalo ya kelibela esali pena tsunami kombo nange komika na minoko na bino avant bo sala moi vidéo botala matamo ba vie muke il faut kaka bolo bo finga manike ezo soyo pourquoi bato musu na poto bakomo mitu na tike bakomo poser ti ba question moko de komo pesa ngana kanda ke no ngai no to ke no simba kisi ya fimbu na fimbu o eza site na ngai te na longwe na za na Africa Elengi TV place na signer contrat na sala kana check TV et pas si bu mutombo o aza boss nanga na baki 3 mois kaka 3 mois et puis eloko je me demande en tout cas maman Anto pour restaurant zaka moro na Bruxelles restaurant de place j'cité là hein anti gigolo na Bruxelles wana ko lia ko mela pour na anti gigolo pe ba tchaka nga boye penza la TV pena ya munene ya plasma na j'cité là vient nga j'ci hein maman Anto babi Elodie FF na Hamburg Elisabeth Mayangi yanga ya pasi pe ya bisengo eloko nanu na ina lobela na vie sozo sa la prise de conscience te eza mawa mabolin alobaka akozonga aza ser nanga akozonga na benazonga pourquoi bino bo se référer na njora nganjora nazana biloko o eze pa nanga o eza na valeur makati eza bana c'est ce que j'ai de plus cher dans ce monde c'est mes enfants alors njora mukolo na kutana babia présentanga ye leki nanga la nanga na sima mukolo wana nda pesa ka njora pouvoir tikolo nanga et pas njora na saka ya ofukama chance que njora ngope ata ndokite poso za kindokinde ko boma mutako ko msabo pe kibabizengi yango njora na zonga kaka et puis na lobi e sala mali susute na ko répondre e susute ezaka lolendo internet na ba pression na bio pour ozwa ba vue ngeloko na zobeta seteken ta sœur tant ozo finganga tu ne penses pas à ta sœur hein? Réputation nécessaire dans internet une poufiasse une bordel vie ya menaka ya mabe ba traiter éthique no za na sida mais ngai na sala angel madame na guerre que nous aïe gras yiso bundela ya na bitumba bitumba na bundela même pas banana nga ti ozo tinda ba finga nga ti ozo finga nga ozo kanisa bitumba na bundeli yo okoka ko bund olobake lokote kaka mani ya c'est olobaka elokoti. La preuve est que personne ne te regarde. Moi je parle, les gens écoutent. Taka bato bana longola bango stress. Oyo seka ba seka. Obe ba yoka kanda ba yoki kanda. Ope obina ba bini. Nga bini sabatu. Na bini sabatu chuna baby. Nga manike. Na bini sabatu chuna baby.
na binisa bato banzembo afali na binis nani abina te nani abina mabolin te mabolin bana mike na poto basala ba vidéo ba obina mabolin et la kisi ke na na succès s'il te plaît et un peu de tenue soki na longwe oui pourquoi na Africa TV na ko pour Mike Aboya inga pour vous dire vraiment Mike Aboya inga Mike Aboya ki Mike Aboya ki pena na bien Mike omoni lokola likambo e bandi ponga na to sala émission auto fingi batute balobi na finga ki 3 mois kana na site na yo vitesse na beto vitesse na gagner o diembelinga diembela na yo finga na yo pesanga kombonios oyebi combien de fois équipe nationale de finganga mais lelo ba okumisanga ya onzambe okipamvita batumbanga na moto yo ndima ike muto kwa jaela ko okumisanga mais lelo okumisanga na osose même pas ponga na ese bango vanga ina sosa bango il faut bango so ba fukama basimi banda na Karine banda na leader na bango asimbi boka Fukami, Abando Yemba, je vous salue, Fali, plein de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénis entre tous les musiciens. Voilà. Ndena so sabino sauté. Donc nada. Na moni moi si moko boazolo baloba to wana o mani ko finga nga Fali boye. Donc bino nyoso po boya pa Fali boya kana komo na me Fali me connaît très bien. Et là bobo sanke nga na wuti na Fali na quartier latin. Na manqué na quartier latin te. Na yo manqué le comment les rois de la musique congolaise. Na koko manqué Fali na quartier parce qu'à cette époque babia zara mukolo. Akuta babia na quartier latin. Na tawana na manka été, na finga été na débordant na langage te. Cela toujours bien. Bazingeti ero bazo sekabino. Bino nyoso wana. Oyebi nyoso bazolo bako. Ebi nanga pazuzu e manike vanda na yoko. Oko vanda no te. Mi pesa valeur ba pesa kayo. O papa ide aloba na ngabi. Soki oyeba ke sika Fali achaka yo, ndo répondra bango te. Déjà bateau bazaka tout près na ye. Est-ce la bête alisona. Nga na koza na yena lipapa na nga la gom na suka kuna. Bo mona yango na conférence de presse. Bo santa yango ta na koti. Bo santa leader na ngamba moko se sentir rassuré bien soda na nga koti. Obi mutu muso azaso mta koti bo. A se sentir mamo nga sikoso na koti place Fali aza aoka bien. Po abike open na linganga ya solo. Bino nyonso nga na ya internet na kuta bino bofinga Fali sans exception. Bino tout bofinga Fali. Bozaka na ba orchestre na bino. Ya on a ba na créer ka stratégie. Bino nyonso bozana mulongo botala ka Fali. Na minito ba leader nyonso ba kufi. Botaka Fali. Ya ki stratégie nanga. Na sepeli bino nyonso nde bokongo tala ka Fali. Ngalinga bat nyonso batala ka Fali. Quand on parle de Fali, on parle de quartier latin. Pour banda kanzete na musisa nango. Banda nzete na ba fête na mbomate na musisa nango. Tana mona quartier tena mona choko et ça nga bien. Kalate bana poto j'ai calculé les obima babi wana za miel. O liango ya pamba, o liango na lipa anti-poison. Anti-poison, miel, je calcule. To bengango single miel. Single miel. Dans son mêlé en yo qui a un malamoso ça poison dans notre poison et c'est transformé en vitamine. Prince Babia. Surtout que malembe système ambembe. Mais nyama kitoko azalaka na mukuwa te azana protéine et puis le système ambinzo nyama kitoko azalaka na makila te. Tout ce qui saigne est impur. Talaka ka Prince Babia mbembe Prince Babia Mbinzo aza impur po makila ezate na banyama wana. Vous voyez, vous avez remarqué que non, dans chaque émission, je commence à mettre des phrases en français parce que j'ai dit que non, je vais faire mes émissions en bilingue. Pour Sonananga, tu fais une émission en bilingue. Tu ne me vaux pas, même pas la cheville. Je te jure, mon frère, j'ai travaillé chez toi parce que c'est comme ça la vie. Et puis en travaillant chez toi, c'est toi-même qui m'as demandé. Je ne suis pas venu chercher du travail chez toi. Moi, je n'ai jamais cherché du travail sur le net. On m'appelle de venir travailler. Naminito endombi, poto babenga, yaka kusale pananga, oyo. Oh, bazo tchelanga ti ba salaire à $500.
Tu peux imaginer. Na lumière, na za étoile. Makambo nyonso lobi, makambo nyonso finga. Moi te njo rande afingi yo, makambo nyonso loba lukuta. Omoni nga na betela o lisola famille na nga te ken, mais yo betela masola famille nyonso na ya mabe na ya malamu. Ezaka Mike mutao pekisanga. Kaka Mike oyo zo yina, yene mutao pekisanga na attaquer o makasi. Mani kitika biloko wana. Sala ba émission na yo. Mani kitika makambo wana. Te ko sala bongo te. Nazaka na émission coupe koloba makambo wana te. Sala ba. Kaka ye mutazo pekisanga yi. Mani kitika ye. Tika ya kolemba. Sote na ngaki na beta yo fimbu. Na ngana shikote yo. Poj na yebi oneti loboko na nga. So yo finga drogué. Drogue na bière, n'y a so kuititi. Yo mera 3 casiers par jour. Hein? Ya petit à quartier. Ozaka. Ya. Yo mo konja kuiti kutu. Tango zola mkamba mo petit à quartier. Tio lala. Tio lala omela yango combien? Bino mona ka oya baninga bongo oya bino bobomi na sama peka. Bobomi na sama peka. Botika ngai na sala ba émission nanga. Tika na yo kotanga kombo nanga. Kando zo pesa nga mkoto okuta no comprendre que na yini yo penza. Na yina ke no te sikopa na yini yo. Pona okanisa ndenge na zwi ba conflit na bato ebele pona yo mutu moko. Ezata na ba problème na nga propreté. Lelo ba koma benga manikyo afinga ka bato pona yo. Ba vérité bimi ozo kumisa fali nzo ndo senga affaire mbongo. Zela. Ngana osaka ba enquête, ngana otia yo bo, ngana olwana na internet te. Ba o filmer ne bato ba panzana. Makambo lo bana na kata voiture. Na zana ngo. Jo ba pesa yo passeport. Sambongo, mambolo bana zana ngo Mike kamta olo bana ngana lo bango ti, koloba te. Manike wana zela oyebisa mkoboza na prise, olobi yango boya vivre. Sote ngana lo bango. Oye makobi nengo décona, Jonathan témoin. O décona. Paye peta fali témoin o décona yebi. O décona. Na fina yo. Tina suka na fingi yo illettré. Pour comprendre que makambo sala ma yele te o avandi liboso sa paye peta fali okendo loba. Na sukozi di de lo kabeli mwana. Na yo kanisa kena na mte. Nde na komo loba, komo bangat. Pour falloir lo bani loba vérité. A loba. Sous la vandi. Koko dia so fandi ba fanti so alo ba vérité a loba mam nyoso deko no ba ka de o ba ke dekona o ba ke dekona yango ozwi miko moko répondre ozo banga to kutana ken leader a moko to komisa biso mbale eza fali pour pas di cap la merveille bioche les 14 tozawana hein baluto na grand hôtel to na grand hôtel les 14 tozawana to sala Trozwa ba nini ba image ya kitoko na ba matériel ya kitoko ya ko défaté ba matériel ça kamta koti na chambre maman abimisi matériel les autres que non ko benga intel pour yo pesa matériel va pesa matériel pesa aux conditions okoma zoba ya mutu si ala leli yo copine na yo pona matériel ngate ya wate matériel ya yemoko Congo check matériel ya biso moko. Ngana loba vérité bana poto na pesa bino vérité Elisabeth Mayang loba na bino vérité. Choisis ma tata langue, choisis. Il a choisi de moi. Choisis ma tata. Choisis. Tala kaka keno loba na ngati keno na tiko lancer choisis. Tu es malade. Ne va pas na zenga tu es malade. Choisis. Abi na yo lexanga mukolo yo ya na ndakwa choisis yo kutanga na fai na kiti ya choisis. Yo le sanga choisi po yo ya okutanga na vai na kiti ya choisi yo ya na sima nanga yo bi mbula nga na ebi choisi ebi nga banda mwana mukie choisi ebi papa nanga yo ebi papa nanga biloba tika biloba tika nde kombo nanga ça me froisse quand tu parles de mon nom odiembelinga posa na actualité te na tikeli le temps ça l'actualité tout ça mambo belé tout ça mambo belé au sala na pesi njora bambote ebele tata masabana nanga
ba commentaire botia ba commentaire nde bolingi po ya ofinga bofingi ya oloba bolobi mais njora aotika tata moi c'est ba prince po nga na koma nzambe te na changer l'olande de internet na comprendre ce que internet bien nga na osepesa batu te na sala oyo ezali juste mais nde soki o attaquer leader nanga na zui elamba na balusi boy na ko mutu mususu wana ta pesanga $100 so fini fali na traquer po ngai lelo oyo nga naza nanga fanatique po tokosenga ba diplôme ete ngena ba nosenga ba diplôme otangela ki journaliste wapi ngaza journaliste te na fanatique na yana lo ba bien balobi ndenge za wana toza na Afrika elengi na Afrika elengi balobi na Suisse balobi nzambe Beli Kande Nadia Mukelenge Antibal mutualité zaka moko na Suisse ba femme de valeur Nadia Kout na ebio banda Kishasa Antibal na ebio banda Kishasa Nadia Mukelenge Antibal so moi nanga jonta ebité Nadia Mukelenge za mutu mususu Antibal peza mutu mususu Beli Kande Nadia Mukelenge na Antibal en tout cas ba petit nanga na sepende bosale fort bokoya mabele pour na Suisse mutualité za kaka moko ba femme de valeur ba ninga bazo kende liboso na tango jontal la kisinga Nadia wana Suisse na kamwe ngana bika ke Nadia za na matete azaka wana na Antibal bazala ka wana pendant temps Nadia Mukelenge Antibal na pitu yaba ngana non peut savoir nos vérité zaka moko ngaza a 3 mois tout ça dans les 14 Saint-Valentin mame soki mayami sezali liziba ya Bethesda mama na boyoyo bozoyoka vraiment mame il fallait yembi liziba Bethesda chauffeur a 207 kutu na yebite akomisaka asalaka effort akomisanga na destination bongo yo anananga na yebi bien kaka na rea liboso lobi na kitao yo zoloba osala musala nzembo nini ya contrôle yo yebi yemba nako zala wana na Saint-Valentin na umata na podium na oyemba humanisme nde na sala na mannequin na oyimata na podium na oyemba humanisme yeye bomoto bwaki wapi ba pardon ya baba oyoki mawate poninyo yana nyokoyoka mawa papa humanisme yeye bomoto bwaki wapi ba pardon ya aveugle oyoki sonite poninyo yana nyokoyoka mawa papa na tie maboko na moto kilosani ya mabote me ya bolingo na tie maboko na moto sandu kwa mbongo ebungi ngai te bolingo na tie maboko na moto yeyo Jonathan Kadima champion Manik de John champion Michael Okamba champion yeyo Shadrack yeyo champion chéri nanga zonga motema pasie bébé nanga salo zongelanga Tite mon amour aime-moi makamboyo Elodie Fefe na Hamburg foko kango Mirai Tunime akoma Mirai Okito moi c'est Junior Okito babi numéro 3 ezaka Jennifer Mbilo Nadia Mukelenge Antibal Beli Kanda ni dans mutualité zaka moko na Suisse ba femme de valeur maman Anto Iseka balobi parfumerie Palmarès toza awa na Afrika elengi kitaka takas en tout cas
Je vous aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Vous s'abonner. Vous s'abonner. Pour tozo sala, tozo travailler na défi. Vous s'abonner. Vous s'abonner et belé. Ceux qui vous s'abonner, te bako longanga. Vous s'abonner et belé. Na Africa, Elengi TV. Vous s'abonner. So vous s'abonner, te. De John, général et Tumba, qui t'en va péter. Alors, vous s'abonner et belé. Pour on a travaillé na défi. So ça, on a 3 mois. Donc, vous s'abonner. Donc, vous s'abonner. Bafana fali. Vous s'abonner. Vous yoka kabanzembo na bino. Hein? Vous yoka kabanzembo na bino. Hein? Eh, mame. Soki maya miso ezali liziba ya Bethesda. Eh, mama. Na boyoyo. Ah, vous s'abonner. Vous s'abonner. Ba kolonga nga. Mais na bi ke ba kolonga nga te. Po bafana fali. Bazali. Ba lingara de John na bango mingi. Général Etumba. Autrement dit qu'il Panvita. Hein? Anandonga la fille du roi. Aka c'est la reine de tous les bébés. Siska Issa. Takos. Hein? Niclette. Hein? Babi Niclette mon meni. Hein? Babi Mireille. Na Italie kuna. Mireille moko azalaka. Ma Mireille. Na lela au fort. Hein? Donc ndenge zawana na sepele ko bokena ko lia kuise na kwanga. Mais nana yebi ba programme ne sonde to sa ngana ye wana na yebi sainga bi ma chérie o to ça l'anniversaire à mon ça t'a coûté $3000 pour nous louer salle pour louer service traiteur à chaque fois bazo finga yo ozo vanda libala ya koto mbongo c'est la anniversaire à moi na eza mbongo pour ça la mariage longola yango na sepeli couple boduga nana yo kelinga nana sali mariage na salle tokotala. Hein? Les lois yo kelinga. Tango bino bokei bino batu ya kolia bolie bobi o maniki ya kite pas waka invitation te. Mais mutamona ba invitation wana ya rose blanc. Ngai mutadi boso na enveloppe à chocolat. Nana seki bino asili kelinga ko pona avec te prince azali malade. Na ba ke na kuta na bino na boy na ko créer scandale ponga ngala mata mafuta. Na boy na ngana ko makuna ba milange le cab nini na ba kiti. Quelque part paix. Na respecter mariage à moninga mais boy ba mutamona ki ba enveloppe wana muta ba enveloppe invitation bino bo beteli tolo nana oyebisa bino zamani ki mutamona ki mutali poso pe mutaswa ki on pe mutali poso. En tout cas merci pour na la vérité lokuta et rambang mais vérité non sincère comme kaka bo s'abonner ndé so bo s'abonner te awa kitanga ba pété ba ozela la bouche autorisée li kofina na bomba na mkongo ta la bouche ta la mama makamba osala nazawa na pona soutien. Merci beaucoup à tout le monde, je vous aime beaucoup. Takos. Alzad Group, votre partenaire sûr pour visiter Dubaï. Alzad Group, très fort. Pour vos besoins d'investissement immobilier avec des profits très attractifs en matière d'immobilier, en matière de location, vos conteneurs de Dubaï jusqu'à Kinshasa, Boma, Matadi, Lubumbashi, Mombasa, Dar es Salaam et partout dans le monde, contactez Alzad Group. Vos besoins d'achat sur commande, achat de toutes sortes de véhicules, vos visas touristiques dans moins de 48 heures. Pour mieux visiter Dubaï, contactez Alzad Group qui vous accueille à l'aéroport de Dubaï aussi bien. Alors veuillez nous contacter sur Dubaï Business Bay, juste en face de Burj Khalifa au numéro ci-dessous. Alzad Group, votre agent la plus sûre à Dubaï, votre voie la plus sûre pour visiter Dubaï, faire vos achats, vos vacances à Dubaï. Merci de nous contacter Alzad Group. Vous serez satisfait à 200%. Merci.